basali baye bate ya sango sango ndamu bate ya sango sango malamu yango neliloba na nzambe yango neliloba na nzambe esilobiko yango neliloba na nzambe loba na nguya yango neliloba na nzambe ezali na biblia yango neliloba na nzambe Toma Daiden sakola liloba na nzambe basali na nzambe nyonso na ngomba na Siona Evangeliste Bola la Aerozan Evangeliste Bola te ya liloba na nzambe Tratamos assuntos a comunicação a comunicação. Como na Jesus por como na terra. Vele na minha mãe ele uma canção lá na chama. Vele mano que awa, gente aba. Como na Jesus por como na terra. O pão na ganho sobre o estado na bimo pão na sua para. Eu beleza menango ya tata musa sanga kono ma komunicação. Kotibongo na katina sabato e ibale na sanza ya juillet et solo ya sanza ya Lyon ya tribu ya Juda be sanza ya mbotama yetone na yao. Komunicação ma kombo na yo e sanza. Bana banzambe balingami na nkolo Yesu. Mbote na bino banso iskeza libino na katina poko ya lelo. Dans la carte na sabato ya ibale na sanza ya juillet. La clé de la semaine est allée solo semaine de la prise de conscience patriotique. Semaine de la prise de conscience patriotique. Mposo ya ukamata mabanzo malamu to mekoma elamu mpona bolingo bwa ekolo. Bolingo bwa ekolo donc neto dans la kata mukolo malelo na kata yango na poso moleki to yaki na malakoma ye ndenge lenge kandi ntoma Paul na mukanda wa misaya ya Bantoma chapitre 17 lenge kandi ntoma Paul ayi kobima na bande kuna biso na Athènes komona mango bande ko sala na kata mboka wana mboka munene ya bato ya kwanya bato babenga ba philosophe minene Aristote Socrate Pythagore na bato ndenge na ndenge donc bakina sika moko bana ko benga ngo ete aéropage sika yango ezaki bisi baza ko sangana pona ko kata na tango masapo to masolo ya bwanya bongo na bongo depuis que Thomas Paul a kamata liloba simana botamboli na mboka na Athènes na ville munene ya Athènes capitale ya Grèce aye komona ete bazalaki na bike koleka baki bato ya nzambe ya kosambela sambela mais à la fin de tout Paul aye koma bango na nzela ya solo komona ete na étoile hôtel moko bakomaki à un Dieu inconnu bongo ndipska bandaki matia na ye ndingo landaki na sabato moleki otali sabato ete bien koni wana li wana bino bozali koluka kasi bozali koyeba ye te wakela lo la mpense ye nzambe na bongo na kati na mokolo molelo tokozala na mokanda mwa mosakoli Ezekiel azali moko na ba sacrificateur pamba te tata na ye azalaki sacrificateur na bayuda tata na ye Buzi ye pe sacrificateur na en exil na Babylone Zamba asali ye kozala musakoli
en faveur d'Israël. Na bongo lelo tozali na kati na mukanda mwa Ézéchiel 36 verset 1 à 9,15. Nanterne yango ezali ete le rétablissement d'Israël. Le rétablissement d'Israël. Et puis, nous sommes actualisé yango était le rétablissement du Congo démocratique. Bon, on a kati na mukanda mwa Ézéchiel 36. Nzambe na bomoy à travers musakoli oyo alobi boye. Je bien dit Ézéchiel 36, 1 à 9,15. Et toi, fils de l'homme, prophétise sur les montagnes d'Israël. Tu diras, montagnes d'Israël, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur éternel. Parce que l'ennemi a dit sur vous, parce que l'ennemi a dit sur vous, ces hauteurs éternelles sont devenues notre propriété. Prophétise et dit, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Oui, parce qu'on a voulu de toutes parts vous dévaster et vous engloutir, pour que vous soyez la propriété des autres nations. Parce que vous avez été l'objet des discours et des propos de peuples. Montagne d'Israël, écoutez la parole du Seigneur, de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Aux montagnes et aux collines, aux ruisseaux et aux vallées, aux ruines désertes et aux villes abandonnées, qui ont servi de proie et de risée aux autres nations d'alentour. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Oui, dans le feu de ma jalousie, je parle contre les autres nations et contre Édom tout entier, qui se sont donné mon pays en propriété. Alpha Omega, omnipotence, omniscient, omniprésent. Yahweh Belen Zaminanguya Tata, comme on est comme ça, comme on est ensemble. Manakatangonga, oi. Maloba mantina pe maloba manene mantalo mayokana na kati na ecclesia na yo mayokana na kati mokili mo Kongo mayokana ti na libanda ya mboka komune kumisa makomune sandro mama te mana bwanya pano konzami na komune zikolo wa biso. Amen. Ndina poka oyo solo histoire ya Israël ezali référence ete solo bana na Israël bazalaki bongo na déportation de moko na banganga nzambe pe mwana ya nganga nzambe bus na kombo Ézéchiel akomaki bongo mosakoli azalaki en exil na kati mabele ma Babylone. Nzambe na bomo ya bani kotalisa ye vision na matali mboka na ye akoza kozwa liloba ya exhortation, liloba ya consolation eza kote pana yao mpona kopesa na mboka na ye ndenge aikozwa maloba maye na kati na eske ezalaki ye koyebisa ete tala ete lelo oyo bato bokomi biloko kotiolama kosekama na bato bipa ya biso banguna bafunguli monoko baseki bino balobi ete tobotoli eteni ya bango tozwi eteni ya mabele tozwi boye ya bozwi donc wazwi bomengo na nzambe bopesamelaki na bino banguna basaproprie na yango balobi ete ekomi ya bango na bongo nzambe na bomoi atiki bango te nda ye kotelema na kanda na ye mpona peuple na ye te peuple yango bazwa lisusu bisengo pe bonsomi na bango bongo na kati na maloba maye tozokoka na kati na mpuka na lelo eya maloba na ntina monene maloba manzambe azaka actualisé sikoyo tolobi ete l'Éternel des armées tobaki ete solo azali alpha et omega azali omniscient omnipotent omniprésent azalaki azali
pas kozala. Donc pour le moment, malobanza kolobela awa mazeli ma Israël wa passé te mazeli pona Israël spirituel na moyo na lelo o ebengami Congo démocratique. Bosonga na kotanga Biblia malamu na kati na Ezekiel 36 o tozali kotanga lelo bokomana ete maloba nyonso makomami awa prophétie o nyonso ekomami awa ezali ko concerner lelo biso bana Congo démocratique oyo bokete ba nyonso bandekuninga na bino ya nzinga batelemi pona ko kunjabino pona konyokola bongo na bongo ete solo nzambe na bomoy ayebisi na ngomba minene na pe mike ayebisi na bitando biso to bavale ete ayebisi na bibale ete boyoka bozanelikia mpo ete Israël a kotongama lisusu maloba mayema tali yo ndeko mobali ndeko mwasi mwana Congo démocratique ekokweya te ekozonga nsima te Congo démocratique ezali kotongama mpe kotongama lisusu koleka mbula tukumwambe na maboko ma bandeko babiso babelge na kati na colonisation tozaki na civilisation mosusu na lolenge mosusu mais même mise ya bango ezaki likolo ya bozwi na RDC bongo na bongo lelo biso moko 60 ans ya lipanda eza sungonga ya kotala nsima te. Nous n'avons pas le temps à perdre pour na kotonga Congo. Nous n'avons pas le temps à perdre pour na kotelemisa mboka oyo na bomoko yango tozali na conscience patriotique bosonga na mabanzo malamu maimatali ntombwama ya ekolo ekobanda na motema na yo bolingwa ekolo eza na motema ya moko na moko na motema na ngai na motema na yo na motema na ye bisika nyonso na responsabilité ya kodirige peuple esengeli tokoka kopesa malako maike matali bolingo bwa ekolo le patriotisme ndesengeli kopesa mela mingi po ete lelo ata tozali na identité nationale congolais congolaise. Mais si nous n'avons pas l'amour de ce Congo-là, si nous n'avons pas le patriotisme pour ce pays-là qui nous donne tout, nous sommes à Pamba, nous sommes toujours malheureux. Tant au Congo, ils sont privés de son bonheur, mais ce peuple est privé de tout bonheur. Mais nous sommes à bon moment. Allons pour na koyebisa yo mwana Congo ete atelemi po ete Congo ezali yaye alapinda ina basali na yena kati na mboka oyo mongo ete solo nzamba lobi oui parce que qu'on a voulu de toutes parts vous dévaster vous engloutir pour que vous soyez la propriété des autres nations, parce que vous avez été l'objet des discours et des propos des peuples. Montagne d'Israël, écoutez la parole du Seigneur, de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Aux montagnes et aux collines, aux ruisseaux et aux vallées, aux ruines désertes et aux villes abandonnées qui ont servi de proie et de risée aux autres nations d'alentour. Oyo liloba oyo ezali etali yo mwana Congo démocratique ete solo okumisamaki eloko moko ya pamba ya kuinana ya kutiolama bongo na bongo kola lobi ete bapunzi yo lolenge nyonso balingaki meme kodétruire ke sango na yo to géographie na eyebana lisusu te po ete babongo bikolo bisusu binganjama na kati na mokili oyo kasi nzambe wana abeleli bangomba abeleli bibale na ma biso koyebisa ete solo ye azali nzambe akoki kotika bino nobozala biloko na koliama te na banyama na yauli mpo ete mokili yango mobonga esengeli ngai na telema yo telema
totelema na makofi te, totelema na bitumba te, totelema na kobuka te, totelema na losambo na mabondeli na mabolongo epai na Nzambe na bomoi, totelema na kati na bolingo moko na moko alinga ndeko na ye, bosana na province na yo, bosana na monoko na ya mboka, bosana na tribu na yo, miloba tout simplement nazali mwana Congo. Sako mbaki nazali mwana Congo, ba tribu nyonso, kota nyonso 450 dialectes ya Congo ekozala ya yo. Dans les 4 principales langues nationales, oyo ezali Lingala, Swahili, Kikongo, Chiluba, minoko wana mikozala ya yo. Mboka nyonso wana ekozala ya yo poko sepela na yango. Ata munguna alobaki te topunja Nzambe na bomo azali Nzambe wakutikela kabato bengonga mulai ya ko répondre na suka. Nata na Daniel Nzambe na bomo ya ko répondre na suka kino na libulu na nkosi nde bisika Nzambe akende komonisa bokonene boye nguya na ye pona kubikisa musale wa ye bongo na bongo. Nzambe atikela ka mutu asala, atikela ka mutu mabasala mulai, atikela ka batu baloba me yaye ezalaka se moko ndenge tokaki na sabatu moleke te jugement mukolo mako samba mozali mukolo mwa jugement apu ya panso mozali ekoza se mukolo moko monde mobimbe kosamba devant un bar ya tribunal divin oyo ezali na makoki maso oyo Nzambe wa bomoi apesakini. Pona nini balubi ete bakunta balingaki bakata mboka to basala nini mpona luka copier ba produit. Oui, le Congo est suffisamment pillé banda poso pembe kino poso mwindu bikolo na shire na ndenge na bikolo byango mais bozwi bwa Nzambe na mabele na Congo ekosila te. Bozwi bwa Nzambe na mabele ma Congo bozeli bwa libela. Bozwi bwa Nzambe na bibale ya Congo bozeli bwa libela. Ezeli akodefisa te mayende kolona yango pamba te lelo oyo Nzambe na bomoi asali alapindai na ngai nayo na kati ya mokili moi makomo démocratique. Donc esengo na kati na mwana Congo po ete Nzambe na bomoi apesi yo bonsomi ata tochola makilobi ata ofunga makilobi mais lelo omi considère nano yo moko moto a ba qualité. On juge quelqu'un par des petites analyses, des petites choses. Na moi biloko mike bien bataille la qualité ya moto. Bongo le corps bien que la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Et pour la ksaete mikanda mine ya madi polomo bona boye ya nde sala ka moto te. Ko sala sama moto ezali bonzambe e mayele ya bonzambe mayele oyo malongo bani mayele mazangi ma hypocrisie na makamune na ndenge mayele na kulinga muninga kulinga Nzambe likolo na maso mpe ko bakotosa lobana ye komasa na kati na misala Nzambe na mwazo lukumete na kati na pokala na biete na kobotisa mbuma bilanga na bino mikobota mukila mu Kongo bakolona mbuma ikobota nzike pona koleisa peuple na ye ndeko mobali ndeko mwasi zwa conscience ya musala kati na yo ndeko kotika te soko moni quelque part moko azali luka kobebisa oyo esili kotongama kotikela enzela te soko komona oyo alingi kobebisa Congo na nde na ye kotikela enzela te pamba te ozali na nation mususu te atoke na nation misusu okozala se mopaya mais epai na yo ozali mokonzi. Le pauvre est roi dans sa maison. Alors ce que vous avez epai na yo ozali moto na esengo mpe akosepela. Voici, je vous serai favorable, dit l'Éternel. D'ailleurs ici, et vous, montagnes d'Israël, vous pousserez vos rameaux
et vous porterez vos fruits pour mon peuple d'Israël, car ces choses sont près d'arriver. Bisengo ya Congo eza musikate. Ntombwama ya Congo ezali musikate. Ndai ya Nzambe na bomo bilaka na ye bikokisami Zamba alobi bisengo tikali mbonga muke mpweke bisengo bimonana mwana Congo mwana koze pa na ozana mboka lokumu. Donc ezali mbonga musikate susute et Nzambe na bomo. Alors voici, je vous serai favorable. Je me tournerai vers vous et vous serez cultivés et ensemencés. Je vous serai favorable. Je me tournerai vers vous. Je vous serai cultivé. Je vous serai cultivé et ensemencé. Et vous serez cultivé et ensemencé. Je me tournerai vers vous et vous serez cultivé et ensemencé. Tala liloba na ntina monene Nzambe na mwa bongwani pa na biso lokwa bokake te bozwi na bibale na kati na Esaïe 60 bozwi na bibale binene biso botalisi ba masora ngo epai na bino bazali koya epai na bino pona kotonisa mboka oyo na bozwi pona kotonisa mboka oyo na misala chômage kozala lisusu te mikolo mizali koya pamba te ici demain na Nzamba kani bisingo bikomonana yo mwana Congo oza kokima oza kende kobata na mboka pa zonga na mokili mabilaka bisika nyonso bozali bozaka tete a toyoki boye Congo eza na kimia Congo ezali kotambola ndenge Nzambe na bomo ya lingi nzokande mpona kozonga na conscience patriotique to mabanzo malamu ya kolinga ekolo bolingo ya mboka na motema na yo bolingo na mboka na masolo na yo bolingo ya mboka kotesema na bana na yo nyonso na ndako basine bazala ba patriote ata le nationalisme comme identité ezali me bolingo bwa ekolo yango tango bolingo bokozala okeba nini okosala Nzambe wa yo tala Nzambe na bomoy nini azali koloba na yo mwana Congo pamba te alobi ete akopesa kolongoli banguna na biso banguna na ngai nayo banguna na mokili mwa Congo Nzambe asali retour à l'expéditeur azongiseli bango inyomini azongiseli bango désolation azongiseli bango pauvreté mpona tango nyonso oyo banyokolaki mokili mwa Congo tango nyonso banyokolaki na banguna na yo Nzambe na bongo atelemi mpona kozongisela banguna na yo bitumbu kopesa bango oyo bango basalelaki yo nde yo kosepela okete okokona okokata bilanga okolona mbuma ekobi manzike nzokande mozalisi wa likolo na se azali koya na toli epai na yo na kati na verset 15 ya walobi je ne te ferai plus entendre les outrages des nations nakokisa lisusu nkokoso te mitongisi misukosoko ya mabota ya bikolo bisusu bitumba kouta ya bikolo bisusu mpona mboka oyo bakokota lisusu te Nzambe na bongo ya lobi bongo ete solo je ne te ferai plus entendre les outrages des nations et tu ne porteras plus l'opprobre des peuples, tu ne détruiras plus ta nation. Ete mitungisi bolema ya bato kokoso ewasu na kati na yo te toli moko ya waye na yango epai na ngai na yo tu ne détruiras plus ta nation dit le Seigneur l'Éternel. Tu ne détruiras plus ta nation. Oh mon Dieu, Yahweh Nzambe. Bana kondimana suka libota Nzambe na bomo. Tu ne détruiras plus ton église. Tu ne détruiras plus le Congo, ton pays, ta nation.
bana Israël babundi bitumba na bamboka ndenge na ndenge mukolo moko te batikali kopunza ekolo na bango mboka na bango bapunza kango te bapiyaka mboka na bango te bakende kopie bisika misusu po bakotondisa na mboka na bango be bikolo mosusu bayisimite bon lolenge wana na mondo oyo bakokende kuluka bisika misusu po bakozongisa bomengo na bamboka na bango. Tant mosusu bana mike, je me souviens encore tant ba ndekona biso ba Sénégalais bakosomba diamant ba West African News koya kosomba mais bakamati diamant wana batie parfois na pentacle moko boye mwasinga moko boye bakangi batongi soko ni osoma tika c'est fétiche c'est du fétiche. C'est du fétiche. Nzokande mabanga ya ntalo manze kubya baye kubamba kombo simana kutonga bamboka na mboka na bango batongi ndako babi Congo zoba lelo congolais pe Congo kozali sous zoba te zoba pona nini parce que yo moko za na trahison na mboka na yo zoba pona nini parce que yo moko ibi bomengo za na mboka na yo te Congolais vous allez zoba pona nini parce que vous allez kolinga malamu te olingi mabe koleka malamu or Bible le dit et malheur à ceux qui appellent le mal bien et le bien mal. Nakati na mukanda mwa Isaïe chapitre 5 malheur à ceux qui appellent le mal bien le bien mal. Le loi malamu vous allez komonana malamu makumona malamu zana mbumana yango ezali kimia ezali bolingo ezali boboto ne yango utaka na kati na malamu mawana yo kobela ka malamu mabe makoma malamu oyo kete solo lelo oyo soki mboka oyo ezali ndenge ezali l'ennemi du Congo c'est le Congolais lui-même. Pambate oyebi kobomba histoire oyebi kobomba sekele ya mboka na yote oyebi kobomba sekele ya mabele na yote vous allez exposer ba endroit stratégique na yo na banguna okotal service ka ba bozuna ba mbone bana fo banguna baka ba to musika ba yaka bakende kutimola ka copier or diamant tout cela avec votre autorisation peuple congolais. Si aujourd'hui nous souffrons, ça vient de toi-même congolais, parce que tu n'es pas conscient. Tu n'es pas conscient de ce que Dieu a fait en toi. C'est pourquoi Thomas Paul, alors que vous adorez le Dieu inconnu que vous ne connaissez pas, vous êtes des religieux. Vous êtes extrêmement religieux, mais vous n'êtes pas de bons serviteurs de Dieu. Vous n'êtes pas de bons croyants en Jésus-Christ. Parce que si vous l'étiez, vous alliez faire du bien. Vous n'avez pas mboka oyo, vous n'avez pas kama kitoko na mboka oyo, vous n'avez pas mabete. Lelo oyo, kobuka oyo ese tongami te. Kobebisa oyo ese salemi te. Kobuka ba salle de classe te. Ne vous allez kozona ba classe. Ba bâtiment ya l'État, essayez que vous allez respecter. Pour Nzambenda lobby, et tu ne détruiras pas ta nation. Okobuka mboka na yo te. Okobuna na biloko na ndako na tata na yo. Olongola, pone kobomba na ndako ya bapaya. Mukolo bapaya na bakobongwa na biloko nyonso memi ekotikala ya bango. Nous avons vécu ça, nous avons vu ça. On a parcouru un peu bamboka ya Afrika, bamboka ya Kosopembe, tumuni biloko boni ba Congolais ba investir bamboka ya bato. Bitikala, ba maison minene, ba hôtel minene tikala. J'ai vu l'hôtel quelque part dans ma ville d'Angola, Katekero. Et hôtel investi par un Congolais et tikala. Johannesburg, comme on a dit, mais si vous investissez ici, je pense que vous n'avez pas mboli monene. Et c'est malamu, aujourd'hui, otongi mboka na mboka na yo. Vous ne connaissez pas na mboka na bapaya, vous ne connaissez pas la boye, tala bimingi, tikala na Canada, tikala na Angleterre, tikala bongo na. Bozonga na bolingo ya ekolo. Bozongisa bolingo na mboka murudi katika mapendo ya nchi
kila mmoja apate kupenda kabisa nchi yake. Mwingine yetu Kongo, Jamhuri la Kongo yenye inatupa sisi wote uzima, maisha, tunasoma, tunazaliwa Wakongomani, tunagomala Wakongomani, tunasoma masomo, maji tunanao ya Kongo. Kongo anakuwa mama wetu na baba wetu. Hatuwezi kumtupia jiwe hata kuuliza mimi Kongo ananifanyia kitu gani? Kongo anakuzala, Kongo anakukomalisha, Kongo anakupatia wewe identite yako ya kutaka mwaguko wa nchi fulani. Ni furaha sana kujua kama nchi hii ni agano ya Mwenyezi Mungu. Mungu analapa chapo kwa watumishi wake. Mungu analapa chapo ya kuonekana leo agano la mwisho katika mji wa Mwasayuni pamoja na mtume Manda. Leo habari njema iko nahubiriwa. Wagonjwa wako wanapona. Wafungwa katika minyororo ya shetani wako wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Shetani anafukuziwa kwa kidole cha Mungu kwa jina la Yesu. Wachafu toka, na shetani akimbia mbio na kuendelea mbali. Magharibi ya leo uwaze kwenye huko, utafute mapendo ya nchi, utafute mapendo kabisa ya mwananchi, utafute mapendo kamili moyoni mwako. Usiibe mwa mwingine, usikufuru mikononi mwako vilivyo vya lazima, biso vya nkolo, biso vya leta bibatelama, kese ya leta ebatelama malamu pona bomengo ya bana na bana biso. Kolo alebio kuko détruire mboka oyo te biso. Soko salaki mabekala lelo zonga loba Nzambe na bomoyo limbisa ngai. Azali nkolo na kolimbisa, azali nkolo na bolingo, azali nkolo na kimi. Lolenge moko na baninga bande kati na lingomba, yeba ete lingomba to ecclesia esali ngai na yo malamu koleka. Kotuna Yesu te osali ngai nini? Ozana bomoyo osomba kate, ozana pema ya pamba osomba kate. Biso ozali kozwa parole ya pamba osomba kate. Soko somi ventilateur zakana mupepete, ventilateur zeko ekufa ya kukauka. Mais soko batika na courant e bakabati kaka tango baliko baluka mupepe wana ya Nzambe. Euti na ventilateur te ye azui mupepe ya Nzambe bandiko balula. Donc comme on a yango na bola moete Nzambe na bomo respiration soko zakia kosomba de babola basila na mokili. C'est que osomba pema pour respirer, quand parfois osomba il y a 5 jours. Il y a un jour ici, il faut que je soutienne les riches, mais Nzambe na bon moyen côté l'égalité na mokili. Atie liwa pour équilibrer la situation. Ya mokili prête mokumu zu ya mikumisate, mobola pe mikumisate. Moko na moko ba ete na sana ngonga oyo Nzambe na bon moyen akobe langai, moko taka matamukila mapeta na ye alibezi kobi yangai moko te. Yeba ete ozeli visiter za mupaya na mokili na se. Monsieur Nzambe moko wa bomoyo mokili ezali société maboko pamba na bongo na kata mukolo malelo kolo na bongo ya lobi akotika lisusu koza kupunjama na banyama na yauli na kata mokili te. Kolo akotika lisusu bikolo bya nzinga koya ko s'approprier na bibitali na bomengo ya mboka nayo. Kolo alobi te bokokona bilanga bikata na mboka oyo bokolona mbumandenge na ndenge ekobima. Kolo abisi bibale ayebisi bazamba nyonso, ayebisi bongo bangomba ete boyebisa bana Israel, boyebisa bana Congo lipamboli oyo ezali musika te, bisembo bya RDC bizali musika te, bibandi pe bikomonana tango nyonso mabondeli kotia bakonjina mboka na kati na mabondeli kotia misala ya bazuzi nyonso mabondeli mpoete Nzambe na bongo ya babatela mbasala musala mamunenge longo bani koboma kanyaka na mboka oyo complètement, koboma corruption na mboka oyo pamba te la corruption aveugle les sages.
bato abwanya na nzela kanyaka mayele makosila nde solo banso sika moko masolo na mpokwa bolingo bwa ekolo koyiba te koboma ndeko na yo te koyina ndeko na yo te koempoisonne ndeko na yo te soki likambo lizali na ndeko koyokana esika moko ezala na famille ezala eklesia ezala na kati ya mosala esili koyokana kozala humble nzambe na bomoi akolobatela ntango nyonso yango wana baninga kolo na bomoi na verset 15 azali koinsiste tu ne détruiras plus ta nation baninga bazwaka na bikolo mosusu baye kotia na mboka na bango me bana Congo bozali kozwa bomengo na Congo bozali komela bamboka ya bato mosusu to nyonso kotikala ya bango yo otikala maboko pamba otikala maboko pamba tala kwa bandako nyonso ezali kosomba bana bapays étrangers ça coûte extrêmement cher taxe nde kokimisa sitoko osala kofuta taxe esili ndako nyonso wana etikala ya bango kuna mais faut investir plus na Congo to boyi te po sa épargne na yo mais investissez plus ici na RDC na mboka na yo bilanga bizali mabele mazali matondi makatani bilanga te ba forêt ezali nanu vierge ezali nanu tuya bibale lac Tanganyika ezali na mbisi nyonso etondi bosombi ba masuwa ya bambisi bato de pêche botia na Tanganyika mbisi ebimi ekotekama bokozwa bomengo bapeuple tokolia mpe kosepela nzambe apesi biso mais biso ni moko tokoka koyeba kogere yango non dans l'égoïsme to gere yango pour l'intérêt de tous tokabola na baso moko na oyo esengeli na ye na mosala azali kosala voilà na mpoka na lelo maloba mayene mkanda mwa Ezekiel RDC mazali koconcerne yo kolo alongoli kotiolama na yo kolo alongoli kosekama na yo na mabota mbokomona kongenga na RDC likolo na ngomba lokola yawa alobi mboka oyo ndako oyo mwinda mzali kopela ebungaka te mboka oyo likolo na ngomba ebungaka te komona na miso na bato nde tosengi na bino bomoko kimia bondeko kolinga nzambe wa bomoi kotambola na mobango na ye ntango nyonso nde bomoi bwa seko bokolengelama bomoi bwa seko boza dans le bien nde bokozwa vie éternelle kimia na masia ezala na bino baoyo baza na biso bosenga numéro na biso ya telefone ezali bokoki kobenga biso mpona échange moke si c'est possible tokopesa bino bia kimia na masi ya yesu likambo
yona etoni yanguya mena ya mokomi kisama belela yawe belela nkolo katina komi makosunga yo belela nkolo katina bonge katina mikakatano katina bonge atapasi aliwa Yesu Masihi